Shalom, shalom, peuple de Dieu. Nous avons nos frères Jean, les serviteurs de Dieu. Nous avons nos frères Jean, en Irlande. Nous avons sous passé pour remarquer na pesa mingi matière na Congo mo Christo où ils allaient na ekambi na ndeko alpha mais beaucoup pour le moment na sali moi des vidéos pour na partager ngana bino. Vous avez aussi les circonstances de les situations passées partout dans le monde sur coronavirus et tout est que l'autorité, toute autorité vient de Dieu. Alors cette autorité va passer sur la limite à Rotambola pour n'aucun de à la place mususu. Alors ça aussitôt respecter ma autorité parce que bango bazabato bazokamba biso pour na koninga ko toujours ba contre-tenter dans la pour tout dans la question et c'est là aussi permettre que dans la Bible le qui prêcher la parole à toute occasion est favorable et non. Donc l'occasion nous se péché au recopier sa message pour nous partager le peuple de Dieu n'a tant autour en difficulté n'a pas tant autour vraiment coincé n'a pas tant où père ils ont régné na quatre na biso et de façon que pour tout le cas tout lundi ça bandeko partout où bazali pena bandako où bazana bisika nyonso bazana difficulté. Alors yango zo senga la biso que to partager où nzambe a bombi pour na biso na lelo na kanisi ozala ba série moko toujours ya l'enseignement ceux qui semaine nzamba ko sala grâce donc on a toujours pe sango de l'eau lobby jusqu'à ba semaine nyonso fana ndako et yango te pona ko kota vraiment na au message to inango ya lelo to ko sala lo sambo ko to kumsala nzambe to pesa ina no quand même atondi na ndenge wazo sakati na biso nzambe papa totonzi opeto kumisio lisusu na tango osi kozala biso tika yo kamba biso tika yo zana biso awa ebandeli pe Kristo kinosuka pe na bato nyonso bazala connecté na biso partout na monde Seigneur o nyonso za volonté on tene siko to bebisi yango na kompo na Jésus Christ azambi sa biso pe to siko ba amen. Bien shalom shalom peuple de Dieu les autres yé ko partager ils a toujours message to yebi pour le moment et le connait zo sala top na kati ya monde oyo eza koningisa mokili oyo elelo et puis si quand même confusion et puis troublé quand même imito ya bato mais biso bana nzambe tokozala troublé parce que la parole de Dieu quelque votre cœur ne se trouble point croyez en Dieu et croyez en Jésus-Christ et c'est pour cela oyo tozali neti tozoba alerte tozobeta alerte na bana nzambe partout na monde tozali il faut vraiment tozala uni il faut vraiment tokota na mabondeli parce que ça va période de difficile mais biso bana nzambe toyebike avec Dieu nous vaincons toujours au ezali mabe na kasa mokili. Alors thème na biso ezali ya lelo to partager sur etolobike prophétie ya prophète Simon Papa Kimbangu ou to benge Kimbangu eningi ekokisama ekomitan ou babengaka ya moyindo. Pourquoi dans le lobby prophète Simon Kimbangu parce que ça peut avoir prophète belé au pe ba nosaki et puis ba makambo nyonso zo ba prophète pe ba nosaki mais pourquoi on a prononcé aussi le nom ya Simon Kimbangu et ça dit oh ba parole zo ba que ainsi parle l'Éternel au lobby na kati ya exhorter laissez aller mon peuple afin qu'il me servit et comme temps et comme moment oh yo lelo biso peuple de Dieu tout servir nzambe na solo et tout élément tout l'accent mokilike yé mutakira biso parce que créateur na biso et yango surtout moni ki tokoti na kati na Bible na biso donc na Actes des Apôtres chapitre 2 verset 17 balobi bien na Actes des Apôtres balobi que dans le dernier jour dit Dieu je reprendrai de mon esprit sur toute chair vos fils et vos filles prophétiseront et vos jeunes gens auront des visions. Balobi na acte bien balobi que na dernier jour nzamba répondre molimo na ye na kati na nzoto na biso et que bana na biso bana basi bana mibali puis ba jeune bakozwa kopesa ba prophétie ba vision ba komona ba songe makambo nyonso eza obelezo kana monde. Pourquoi nzamba lobi boye prophète ezaka moto yo azo prophétiser te prophétie ezaka moto azo pesa moto azala prophète et puis yo kozala prophète kozala pasteur kozala ba don nyonso nzamba pesi capacité pour na ko transmettre message aux oya et pas ya nzambe
ete yango omoni ke ndenge na lobi boye parce que vie ya koloba ya prophète kimbangu oyo tangi koki komi tango ya moyindo ingolo ba division te to kabula mindele na biso meto biso France nini o le biso peuple noir surtout peuple africain toujours passé dans le monde toujours mona comment est-ce que na monde na biso makambo nyonso soko passé même jusqu'à plein de makambo eleki to moni comment ba mindele ba organiser comment biso toza organiser penate par rapport à bango alors donc toujours mona qu'il y a des guerres il y a des souffrances peuple noir jusqu'à présent zakole là partout tout le bagate dans bamboka au Congo quoi que ce soit RDC ils ont bamboka partout en Afrique on a ils vraiment na tamoko où ils allaient que vraiment tout prier mingi parce que makambo mingi ils allaient ko marcher et yango o pona ngona biki na uzana nazai na des songes ou na monaki na deux songes wana ils ont parlé si ya ba mindele songe wana monaki ezali ndoto ndenge toloba na lingala nazana ba ndoto mibale o na monaki eza ko se correspondre na ba message o epesami na papa o na biso babengi ke Simon Kimbangu kiangana oyo itanga mike prophète ungana zwaka ye prophète na zwaka ye prophète na zwaka yete na cheno bikeno bande nzambe azali prophète to chena place o esengeli parce que nzambe azaka kamoko nzamba kutikala moko nzambe tolo bateka za ba moyindo ya moyindo ya mundere no nzamba za moko nzamba za na rasite alors yango ke to pesa mutu valeur na iloko ya zanango so kito zuito che nzambe to bimise banzambe o ya mike to bimise neti banzambe to beng ba Buddha ba biloko nyonso wana mais de façon que to pesa e honneur na oyo azaki na ona odo mkombo ba bengi prophète parce que prophète aza moto yazali oyo azali la bouche oyo ezali lokoba na kati na nzambe na kati na ye alors to moni makambo nyonso ya lobaka dans le passé oyo nyonso lobaka sur le peuple noir oyo nyonso bande ko bunda pona poso noir abande ko bunda pona poso noir amanda bunda poka na ba congolais te pona Congo te mazo bunda pona aba africain oyo to bengi poso noir de façon comment ba manda ko maltraiter oyo de bengi peuple noir alors bitumbane to mona ki yango wana. Alors on a des songes wana koningana expliquer yango pona ko faire comprendre na oyo peto ka message na prophète Jonathan oyo amonaki o babengi papa Simon Kimbangu oyo abimelaki ma message o to apesaki eza ko se correspondre na makambo pinga na monaki na vision parce que nzambala kisinga pe babiloko ebele sur Congo sur pe na mokili. Alors yango moni biloko nyonso tokoki okanga ngo te il faut aussi to partager na batu yo peut-être koyoka ngo ko développer yo poko banzango na baninga mosusu pona koyoka de façon pona to panzali lo banzambe pe to lendisa baninga to e baninyo ezoleka na mokili pe ninyo to kosala de façon que pona biloko wana ke ekomela biso peut-être pe to bénéficier o nzamba lingi ezala kati na biso. Alors pona kokende komona publier ba parole na ngaite na songe o nga nazwaki ya mindele elingo lobaneni premier songe nazwaki ya mindele ezali songe oyo eza ko parler ezali ko lakisa ke nzambe azali ko kisama na malamu oyo ezali ko senga para biso donc songe oyo ya mindele ezali nzambe azali penda ko lakisa mindele ete baza bato moko ete ba changer na makambo oyo bazali kosala na kati na biso ba moyindo oyo ezali ke baza koluka kobebisa bamboka. Alors to mona premier songe ezalaki ni songe wana bazolakisa na kati ya ndako tango to fandi ba mindele na butu ba mindele baye ebele na sima ya ndako batelemi bazolinga bakota na kati na ndako bazaki ebele landanga bien ezali ba mindele na mamindele na tika komona noir moko te mindele wana bazaki ba famille bana mikolo batelemi na sima ndako telema lopango za munene bazaki ebele bango nyonso batelemi. Alors portail ezali dako ya vitrine bango batelemi wana siko bazota bazoluka ke bapenete bakota mais bango bandeki koya na porte te babeta mais de mindele mo bazaki pembeni wana bazobuka fenêtre yake ya moke wana bakota na fenêtre wana moko afandi moko azokomande abuka babandi kosala to babuki bazwi bibende basali tout mais ozotala pena moto azaki déjà fatigué o mususu na ebisi pena na lembi na okoka kofungula kobuka porte fenêtre te bameki batika kokoka ko
buka fenêtre te tozotala bango mpena nde batelemi mais oyo bazalaki bapeple bafanda na bango mais bato wana mibale mwa mikolo bameki bakoki te ti jusqu'à tel point nga na luka fanda ndobenga nabenga bapolisi parce que tozobenga na telefone ezozwa te nabima libanda ndoto ekatani wana ezalaki premier ndoto oyo nasila ekolota na bamikolo baperiode tozopase oyo ya coronavirus. Deuxième ndoto na ekolota nini eza ndoto moko nazolota mindele baki ebele bazaki nombre ebele bafandi alors bato moko misato baza koteya bazoteya sur bango sur la parole de Dieu nga nazalaki pembeni wana nazoyoka mais moko le ya bato bazalaki bamindele bango nyonso waki bamindele azalaki neti na portion neti ten ya bazotique tanga moni abando tuna bato wana bazoteya misato alobi mais nzambe wana boso banzambe nini o bino boso bana nzambe azate ngara bandisi koyo ko te andeko wana na bando expliquer te nzambe bazolo bazali Dieu le tout puissant ya sala yo asala nga sala nyonso na mokili ya tinda Yesu na bando oteyo na bando parler en anglais bando te bandi ko intéressé na même ndele nyonso baki tout en tourner banda ko intéressé na ete bono tesi na bakamto ndo bateli lo banzambe. Alors tout à coup on a dingina baluka pona natala ndeko yo bandeko bandako te ya yewana baza sute balimwe. Alors tant on a tali sikoyo mundele wa place ya zaki ba mindelo baki tout en tourner ba on soit disparaître balimwaki baza sute ya tikalika retrouver moko. Alors tant a retrouver moko ayaki pa na biso ko ya ye pa na biso ayaki de façon que allo bageno parole beauté nga ntoke intéressé nga na lingina landa bino de façon que vraiment naoki lilobana e frappé ngai to consulto na landa bino alandaki biso to memieti to ine na ndaku alors to sali biloko kolia to pesi alia afandi ndoto wana ekatani bo na bandoto mibale ona uti koloba message o ya songe o na zwa kende na si sabiso ke balbike na dernier jour nzamba ko répondre ba esprit na ina kati ya ba cheur bato bako prophétiser ba ba songe ba prophétie ba vision to komona. Alors na premier landanga bien bolandanga bien na premier songe oyo ya mindele o na uti koloba tangu o na loti ya bamindeli wana tango bakota bakokaki te. Alors na tongo nango wana kutuna bosani quand même kolobaki na tongo nango tango bamindeli oyo bakoka kokota na ndako te na tongo na ingana bimana kino sa bakourse tout à coup na bimana libanda na mona ndeke moko ya munene akufa atala likolo ndeke moko ya munene pena bandeko ba neti mama batawana ndeke wana kufa ntoka na tongo wana na ibite soka utaki ya bisoka utaki likolo soka kuyaki wapi walinza ndoto na lotaki ya premier parce que na boye vous avez passage wana ya ko partager ngo. Alors na yeko mona ndeke wana alors yango lobi premier songe ona lotaki balinga bakota na ndako. Alors ndako ezani ndako eza ko représenter o babengaka pays nakata ndako ya représenter pays. Exemple tu na ko pesa lokola o tolobike ambassade soki eza na kati ya mboka compandi ya ambassade do lupango ya ambassade ndako ambassade ya représenter neti nda mususu soki eza ambassade ya Congo RDC eko représenter RDC. Donc soko koti no koti na RDC soki pe tangu ya Angola eko représenter Angola tangu yo koti wana eza déjà Angola mais eza na kati ya pays mususu. Donc ndako e représentaka pays. Alors ndenge ndako e représentaka pays mindelo na baluka bakota or mindele mibale o bande ko buka fenêtre o mutu nyonso soka ninga kotela ona sima ndako aza d'abord moyibi ayina intention malamu te po bakota ndaka mutu na liboso yo beti porte. Donc il y a des gens qui moyibi mais na bato batelemaki baki bato moko agressivité batelemi kaka bon bazo représenter bato wana neti pepe ya mindele. Donc tulobaki mindele mususu mabe ya zali malamu mususu bazali mais bango batelemaki bazo intéressé te bazo tala bango oyo mibale wana bazo représenter ba autorité ya mboka ndenge baza koya na bamboka na biso na ndenge ya kobatama na kotravailler na bakonzi na biso de façon po ba détruire mboka na biso. Donc ils ont représenté ba autorité po moko afandaki moko azotinda buka. Donc ça na bato bafanda bazotinda bato mususu ba délégation kende bosala coopération boye bosala boye boko sabango de façon que tout détruire mboka na to récupérer mboka wana. Alors ndeko ya kufaki o na mona ki na tongo tango na muki ndeko alali edi koloba nini
explication ya ndeke ezali nini? Ndeke ezali oyo babengi ndeke avolaka likolo. Ndeke soko aza likolo azomona biso nyonso na se. Donc ezolakisa oyo babengi moto aza na niveau ya likolo. Donc bato bano bakeneti bakonzo baza na niveau ya likolo. Donc bato baza na niveau moko oyo ke niveau ya sete niveau ya likolo bakonzo ya minene oyo lelo bazosala ke bamboka na biso wana ezala détruit. Donc ezo représenter ndeke ke moto avolaka likolo aza moto oyo aza na niveau ya haute. Donc elingi koloba soki ba forcer na makasi ko buka fenêtre na bakota po bakota kite. Soki bakoti de bayibi lokola bakota kite elingi koloba ke Nzambe abandi déjà ko mettre bango en garde. Nzambe abandi kolakisa bango ke batika nzela o bazokende. Nzambe alingi koloba siko ke laissez aller mon peuple po ba servir ngai. Batika koya kokota na bamboka na biso na Afrique babebisa. Soki ba continuer ba kokufa lokola bomona bandeke wana bakufi ndeke wana kufi. Donc ba kokufa. Et yango tozomona lelo ba maladie ezo yabo ezana ba signification ebele eza kopesa. Et makambo tolobi papa Simon Kimbangu alobaki ibandi koninga ebandako accompli. Et puis na ba prophète opinion so ba prophétaki na makambo mingi ba prophétaki o na makambo ezo kopase na bamboka. Alors elingi kolobaki ba oyo nyonso bazoli kokota na moyibi po bazosala ngo na boyete mais bazosala ngo na ndenge ya kobatama mais na ba collaboration ya bakonzi na biso. Alors yango ete on a lobi premier ndoto on a lobi explication yango ezango wana. Deuxième ndoto on a lobi sirike Nzambe azali ko mettre bango ko kebisa bango et puis Nzambe azali ko senga na bango nini azali ko mettre bango ke ba changer nini to ke ba yoka liloba ya Nzambe parce que soki ba accepter Jésus-Christ ba confesser ba repentir et que makambo nyonso ya mabe moye e ya bango ekozala te. De façon nini passé nazote ya bazote ya liloba misusu na banoko linkolo koyoka te et puis tout à coup bon nyonso balimo. Donc elingi loba ezana deux volets ya ndoto wana. Ya volet moko bazoyi bango ba repentir batika mabe wana bayamba Yesu. Donc so bayambi Yesu nasi bakotika idéologie wana. Eza to lobaka ke ba mindele nyonso te ezali ba oyo keleke to bengi o baza ba na niveau ba ya likolo o baza bato yo baza ba mikonzi. Alors na deuxième volet elingi koloba nini? Na deuxième volet ezali koloba parce que mundele wana tanga yokaki biso to teyaki asalaki nini? Ayaki pa na biso to memieti na ndako. Or ke ndako ezo représenter pays. Donc elingi koloba kwe ekomi temps ya moyindo. Donc ekomi temps biso pe to lesa bango ndengi pe bango bakande ko lesa biso kosunga biso. Donc biso tuko pe to kokoma ko lesa bango bakoya pa na biso to kokoma ko lesa bango. Donc lesa bango te to pesa bango bloc longi to bando sunga bango parce que komi sikota moyindo pe araignée. Alors bakoki ko kanga jamais mai bakoko kanga jamais moto bakoko kanga jamais mopepe. Tangu nango soke koki et koki. Alors yango tozomona makambo nyonso ezo passer sur ba bouleversement ba malade ezali kopesa déjà ils mangent nzamba zo la sabango ke ba changer parce que soki ba continuer nzambe ako frapper bango parce que biloko lelo tozomona o ezo salemo papa tozomona ngo eza biloko moko te oyo tozomona ngo eza normal mais eza biloko o bango moko ba fabriquer eza bango moko ba salaki yango et surtout ezalaki no mama eloko ke eya na niveau na biso mais eza lokola ndenge to bengaka ba biloko moko eza neti ba retour. Donc retour à l'espérité eloko bango ba fabrikaki elingi zongela bango. Nakanisi soki na ko continuer ba matea o soki to kosuka na nzela po na kozwa peu ba 25 à 30 minutes soki ko kata peut-être na ko continuer lobby eza série toujours ya enseignement o bando kopesa. Yango ekomi tango ya ba dirigeant na biso o tozo senga ndenge tozo bake tant ya ba dirigeant na biso oyo bazali ko travailler na ba mindele oyo bazali koluka ko faire ko nyokola o babengi ba yindo donc ba libérer peuple africain. Donc tozali ko senga na ba mindele o bazo sa makambo wana pe na ba dirigeant na biso boyebi makambo bozo sala o lelo bozo coopérer physiquement spirituellement na ba monde à ténèbres bozo sangana
bozo détruit peuple de Dieu, bozo détruit au totali bana na bino pona ba bien, pona ba biloko, mais boza koyeba te acte boza ko sala boza ko miboma bino moko. Parce que oyo bozo coopérer na ye. Asa mundele ko zo exemple na ko pesoni. Mundele ye na kati ya ville wana ye na mboka na ko kuta bino boza des garçons. To ba mibali boza na basi. Mundele wana ye yaza ye moko. Aye na moko na lobi na yeke non. Muto na moni azolinga drague mwasi na yo. Yo sikoyo bi alinga sala bono na mona ki ye bobo mekoloba te bomba sekenga na zo landele na kanga ye penda. Mais ko yibisa pe mwasi no te poso yibisi mwasi no akoma ekenge. Akena mususu wana pe alobi na ye. Bino mibale so bo comprendre te un jour a opesa o munduki apesi o munduki bokomi na kati ya zamba tango bozondoluka bosa la chasse obi occasion na bomande konanga. Soki bo faire comprendre te ke bo kitisa minduki na bo solo la calme. Bozala ini boyeba ke eloko ni zo marché entre minote boko beta na minduki o munduki mseza ba yo che ye pa che tango fini bino mbale. Yo kufi ye azui baso mibala boti na bango a récupérer mboka nyonso ekomi na maboko na yango ete politique na bango eza ndenge wana. Alors siko yo soki lelo bomi bandeko na yo obomi bana na yo neti bobomi bana bino ba dirigeant bobomi biso nyonso kuna bo dirige bana après avoir tant bomo otika na famille na yo bango siko ta mwindele bakoya babomi yo et puis bazumboka. Donc isa lokola mutake na nganga isa kwa kukena nganga okozwa kisa mbongo ozi opesi famille na nyonso silisi bana na yo mwasi no bandeko na otu otikali yo moko après tant otikali yo moko mungula osale bato akisi ba oboma yo tant ba bomyo siko salelo on retrouver na zéro. Donc c'est que zo ça s'agiter oza bololé oza na maïle été. Alors ba dirigeant nous africains sur le temps c'est le moment parce que ba vague izako yo ezomona o tout ezomona ba biloko malade ezali epesa biso leçon parce que ceux qui vont continuer na ba mindele o baza complice ya ko détruire ba mboka na Afrique na bino ensemble bo kenezela moko nzamba frapper na note ba maladie tout tozomona ba coronavirus yo tozomona ke eza ba signe moko ete ya biso et surtout ba dirigeant na biso o bazali to benga ke spirituel ba o bazana esprit ya pharaon ete ya biso. Et donc, esprit ya pharaon eux baké donc eux bazo diriger zali physique et spirituel. Tous on a besoin de la réunion à Boutou. Et puis ba décision sous besoin soit si besoin na Boutou boy ko sai lango. Et besoin ba te eloko nini so ça eza ko ya sur na action parce que tant to bebi que coronavirus des actions où ils allaient retour à l'espérité. Et loko ba créer qui pour ba ça. Les locaux mi quand même quoi kozonge la bango. Ezali grande bouleversement et confusion na monde ya ténèbres. Ndenge ezali wana eza aussi na ba sai na nzambe msu ba yebi yango. O msu ba zo ya prophétie yebi ne makambo na ba on ebagi déjà bana bien avant parce que ezaka ba jour o ya programmé. Bo yebi makambo nyonso wana eza grand bouleversement. Soki bozo mona lelo même il y a des pays ba ministre bazu malade wana ba prince bazu malade wana. Ezo la kisaba sine nzamba zo la kisabino ke boti kanzela o bozo kende parce que eloko tu bolinga bo sala mabe pona bato wana bokoko kate mais si so totali na ndoto na lota ki bakoke kokota na kati ya ndako te et puis na libanda ta na bimi na tongo na kene libanda na moni pena ndeke ya réel akufi ndeka munene. Donc izola kisake bokokota lisusu te po nzambe déjà ça le bitan et si ekoki. Donc ole ke boti kabo repenti tous à l'ensemble to fanda to travers mokili. Mais ceux qui beaucoup tirent ko pénétrer ko buka ka fenêtre beaucoup ta na bamboka na force na ba onyo so bo sa bo ngabo bo fabriquer ba tonga moko bien ba kisi moko ba vaccin moko pona ko détruire peuple noir et ekozala shit na bino et puis bino nyonso boko kufa parce que bazo la na kufa bino nyonso boko kufa na ba oyo to libike ba dirigeant so ba père na biso ya nation oyo nyonso ba koti na bondoki oyo nyonso ba koti ba trahis ba sa ba traître pona ko trahir peuple na bango na ba konjuana bino to boko kufa. Alors c'est le temps, c'est le moment où il te bengi keza tant où ya bengi ya poso moindo tozo diviser te ba mindele mingi to moni o to moni ke fa na bango basa bien basa pe contre makambo zo salem. Alors eza conscience na bino siko e sala conscience na bino bo examiner bo ebage mokili ndenge zo kende
boye ba ke nyonso tozo sala to futango awa. Alors nous devons faire beaucoup attention na babiloko oyo. Et yango isengi na biso ke to examiner ndenge nini ezali ko tambola na kati na mokili parce que toyebi ke monde ezali bouleve ezali sous contrôle ya o to bengi ke ya adversaire. Toyebi comment est-ce kazo ko manipuler, comment est-ce kazo ko détruire ba milliers ya bato. Alors yango isengi na bino ba o to bengi ke ba kambi na biso ba papa na biso spirituel ya nation ba papa ba bengi spirituel oyo ke lelo bofandi bokoti na ba monde wana bokoti na ba biloko wana. Alors oyo nyonso ba signe ezopesa ya maladi oyo ezokolakisa botala bino moko imaginer o na koloba ke peuple de Dieu o to bongi ke bande kona biso moyindo botala maladi wana. Mais soki maladi wana pena ndenge kote biso awa na kati na Europe ekota na niveau ya ni l'Afrique et ça catastrophe. Malade on eza pena ba sala ki ngo po itake biso. Mais eza o ba benga bouleversement ba ngombe ba na monde na ba so comprendre ngo iloko monte et sali boy pourquoi. Makambo changer pourquoi ba benga pena e bongwane. Do match baluki. Alors ngana yo futo prier makasi. Tokolo bateke no armoka okufate. Ngana ko garantir yote. Mais na ko yebiselo ka ki amba Yesu zala na Yesu. Et tellement na mabondeli. Parce que ceux qui ont terminé ma bonne élite au cause victime la bloc on a pas si même sous ba kokufa na malade on a été me ba kokufa ba bomi pena toujours mon exemple ma kamio ce n'est pas payé na biso ba so forcer de bloc on mais bloc on a pena et yepona ke e la kisa bango moko ba bengaki o ba bengaka ba boaki bombe ezongeli bango. Alors c'est difficile parce qu'on dit que adversaire a baby ça pas bongisa et ça difficile de ils a kokota suba kota ba réunion moko ya bakindoki ya makambe bele ba sala makambe mais eux que tu dis que to koyebi ça ba peuple de Dieu partout vous allez surtout na ba biloko ba so préparer ba tonga wana to za prudent to kota na mabonde li makasi to senga nzambe azana biso a demeurer na biso parce que ba lobina dans son senga na bino botanga minga Psaume chapitre 1 botanga Psaume chapitre 91 banana verset 1 jusqu'à 16 où il garantit biso parce que babi que tout demeurer sous l'abri du Très-Haut. Ceux qui ont demeuré sous l'abri du Très-Haut au cause de la protection divine. Nzamba ko protéger. Donc tout bomba mapa ya nzambe, tout fa na pa nzambe lelo to moni, tout ça sous la confiance en Dieu. Tout ça sous la confiance en babi maudit l'homme qui se confie à l'homme et heureux l'homme qui se confie à Dieu parce que tout moni bateau to penser confiance le monde échoué et nos dirigeants sont échoués. Alors mon toi qu'on a dans le monde à quoi ils attendent sur quoi la préparation yango to komi même na fin ya matin na biso lelo na si to continuer journée à lobby susu o toi ko za connecter à la biso tant que ko za na ROT mais to ba journée à lobby to continuer matin à o partie de o ba bengi ke prophétie ya prophète Simon Kimbangu elingi ekokisama et comitant ya moyindo. Donc il lobby to continuer deuxième partie nango o tozo pe select et tiango isenge na biso to yeba toujours que Exode chapitre 14 wabi que l'Éternel combattra pour nous. Nzambe a combattre pour na biso to garder silence et ninki lobake était to linga toujours to zana mabondeli to kota na mabondeli pour de façon to longa bitumba oyo et to bima ba plus que vainqueur. Yango ekosenga biso ke to pesa nyonso fina biso na nzambe eke to senga e assister biso na ba douleur tout o to passer na batamo que ça difficile mais Dieu aza nzamba bolingo akotika biso te et akozana biso yango ekosenga ke to sala losambo pona ko clôturer o to bengi journée na biso alelo de façon lobi to continuer. Tu voyais mal bosser comme ça, tout ça, prier.
na yo Nzambe nanga Merci Seigneur, tout Dieu papa, tout commission de ce Yahweh na tango aussi kopesa biso makasi, puis aussi kopesa biso sous message ona pona kopanzango partout na monde partout na bandeko nyonso baza na difficulté, zambetika yo zana biso, zambetika message ekota 4 mitema na moko na biso. Ete panza na mokili mobimba pona kolendisa na bandeko na biso yo baza ko vivre na crainte na peur. Seigneur yo Nzambe na biso yo lobi ko combattre pour na biso. Nzambe to pesi na bandeko nyonso yo baza atteint, bandeko nyonso yo pe baza na bopito oyo ezali mindele pe moyindo partout bazali Seigneur tika molimo mo santu esimba oyo te bebengi ba dirigeant na biso oyo baza na kati na misala oyo ya mabe Seigneur oyo pe bazu yango Seigneur yo visite bango talisa bango pe monisa bango ete nzela baza kotambola batika yango tosangana ensemble totambuza mokili oyo pesa biso. Nzambe merci na ba oyo pe nyonso baza na difficulté pe baza na bandako baza na ba problème tika yo visite bango et tika message oyo nyonso na moto ya ko partager yango Seigneur yo visite ye eza lokola moto ete atei. Seigneur tosengi merci ozaki na biso pe osisi na biso comme oyo ozali omega tika yo o continuer ko battre biso pe ko protéger biso makila yesu ezipa partout o tozali partout na ba serviteur no ba elina yo na oyo nyonso yo ba tambola na ko banga o pe na o ba banga ka yo te Seigneur tika molimo mo santo simba bamba yamba yesu na kombo na Yesu Kristo azambikisa biso pe tosi koloba amen. Bien, Sharon, to komi presque na fin. Nakanisi lobi, journal lobi ndeko, ozangate. Soki, outi message oyo, lobi en tout cas, chamatoi, to continuer message oyo, de façon, to, lendisa, bandeko, onyos, tout ça, nakate.